Cuisine Yannick TV nde Bonjour, bonsoir, ça dépend heure ekokutela bino partout bozwami wana bambote topesaka avant kobanda émission na biso topesaka merci na Seigneur kolala kolamuka eza habitude te bana mama eza kaka ngolu ya Nzambe tomoni susu mokolo ya lelo bandeko na ngai j'espère bomoni miniature wana eza bato ya théâtre na biso bato ya maboke na biso ba star na biso soki bomoni bango na miniature seke likambo ezali bana mama nafungoli bakamera na nga namemeli bino émission oyo bandeko na nga parce que cuisine yaniki tv na bino azalaka na ye banki te cuisine yaniki tv na bino soki ayoki amoni namemelaka ba vrai vrai bandeko na ngai boyebaka makambo yango ndenge ezotambola bana mama J'espère bomonaki mams auti kosalisa anniversaire eh, anniversaire na ye bafetaka kaka yaya bafetaka kaka afetaki na bandeko na ye na baninga na ye misusu oyo bazalaki ensemble na ye baoyo misusu mpe bazalaki bainvite bayaki basepela ensemble na ndeko na bango na sere na bango Na kati ya feti ya Mam's tomonaki Jimmy mwana lemba pe azalaki. Koya Jimmy mwana lemba ayaki e cree mama na problème bandeko na ngai. Koya kaka ya Jimmy ndenge ayaki ko makambo ebimi lisusu bandeko na ngai makambo na makambo na ngambo ya bato ya theatre na biso. Tozoyeba te eza nini bana mama. Koya kaka ya mwana lemba ndenge ayaki na anniversaire ya Sila yango Bellevue Kandy asiliki boye bandeko na ngai yango na mokili yango bolingaka Sila Bisalu te asala bino nini lisumu Sila amema kaka ndenge acrea groupe ya SB yango nde makambo parce que makambo oyo tozomona bana mama ekomi grave eza su likambo ya kobomba te ekomi grave ba grave bellevie kandi asiliki asilikeli jimmy mwana lemba fort bandeko na ngai jimmy mwana lemba pourkui okendaki kuna na anniversaire wana asila bisalu efaleki pa okende yo oyebi ndenge tozalaka bandeko na ngai cuisine ya niki tv na bino azopose nao baquestion est ce que jimmy azalaka mwana bellevie Jimmy aza mwana Bellevue te. Jimmy aza kaka travailleur nde ba travailleur nyoto ba travaillaka ensemble pa Bellevue. Aza mutu, aza mukolo, aza na droit makambo ebele moko amoni eke te. Nga nazalaka na problème na Sila Bisalu te, aza sœur na nga. Encore anniversaire ya Sila, anakende tosepela na muninga ensemble. Kokende ya Jimmy ndenge akendaki mpe asila bisalu na feti bandeko na nga bafetaka kaka bamelaka kaka baliaki elekaki tellement kitoko eh, babinaki mamisa akataki luketu vraiment abinaki asepelisi ye bakuku nyonso bazalaki kuna na kin baoyo ya poto bato nyonso basepelaki me koya kotala na ngambu ya bellevue makambo eza bandeko na ngai e tolobaka bato ya théâtre baza ba hypocrite bondimaka te e tolobaka ke bato ya théâtre bango na bango kuna baza na saki ya bamakambo na mitema na bango e, bana mama ekomaka o bolobi o boye me tozoloba parce que kotala kaka kokende ya jimmy ndenge kaka mwana lemba ayaki na anniversaire asila yango ecree problème boye bellevie kanji okende kotomboka na niveau oyo mpo kaka ndenge bel nani jimmy akendaki yango sikoyo nalingi natuna bato ya famille libota barankine yango ezalaka ya nini soki sila aza na bafai na ye bakuku yo mpo oza na bafai na yo famille libota mabe eza wapi gatsby akendaka mariage ya dacosta estce sila akangaka ye Est-ce que Sila alobaki Gatsby kokende kuna te mpo nga nasololaka na bango te? Sila alobaki eloko wana te. Sila kutu amonaki yango normal ake na ye parce que azalaki invité. Bongo te bana mama. Kotala kaka mwana lemba ndenge aye kaka pa Sila Bisalu na fe anniversaire ya Sila Bisalu yango ecrele problème. Jimmy alobi aza libre aza libre akokende esika oyo motema na elingi moto akokangi aza te moto akokangi aza te aza libre parce que Jimmy aza mwana moke te aza mokolo ere akendaki babendaki ye na singa te atambolaki na makolo ndenge moto nyonso atambolaka akendaki amelaki asekaki asepelisi moninga na ye ndeko na ye bana mama ezalaka nde bongo. Kento yango ya nini? Kimotema mabe ya boye ya nini, bandeko na ngai? Parce que faut toloba na baepreuve. Ndenge Bellevie asiliki, ndenge Jimi akende anniversaire asila yango, na pose question: R Gatsby akendaki mariage ya Dacosta, est ce que Sila asilikaki? Est ce que Sila alobaki mabe? Bandeko na ngai, makambo ezokende bien te, ezokende bien te. Mabe ezobota tout le temps. Olala, olamuki makambo, olala, olamuki makambo. Tocomprendre te makambo oyo. Nani natuna? Isil Peshanga, s'il vous plaît, yaka. Ibutu, Ibutu, yaka, parce que papa Ibutu, oza mwana mobali. Mwana mobali aza na faut ozala na bamaîtrise ya kimobali, parce que oza noko. Mwana mobali azalaka lokola mwasi te. Nani natuna? Yo ozalaka sentinelle ya Bellevie, yo ozalaka moto ya sécurité, batia wana osurveillaka bato bisika bakɔtaka, bisika babimaka. Parce que Ibutu moto acréer makambo, mpe Ibutu moto akende koloba yango kuna. Ibutu, mobali azalaka boye te. Mobali apezaka, mobali amaîtrisaka. Okoka likambo mosusu mpe boye, ndeti oyoki na yo te, ozapa yango. Mais yo, soki oyoki kaka, opelisi moto. Ibutu, wana baza bandeko no ya basi, boye eza kitoko te. Yo soki opesa position wana, eza yo, mais eza Jimi te. Jimi aza libre akosala oyo motema ne elingi. Bongo te, bana mama, parce que makambo ndenge ezokende, ekende bien te. Bana mama, faut tolobaka, parce que Mams atika kaka na défaut, akorépondre na ye te. Biso nde sikoyo tobanda oloba, parce que makambo ezokende bien te. Bandeko na ngai, ekende bien te. Exil Peshanga, obota te, obala na yo mpe te. Sila Bisalu aboti na ye mpe nanu te, nanu mpe abali te. Mais kotala ndenge bozoloba mpo na Sila Bisalu, Exil Peshanga, omoni monene, monene basombaka yango, mais moke basombaka yango te. Sila Bisalu aza mannequin monene, omela bavitamine, obaka mais bacube Maggi, tia foi nakóma lokola yo. Bozosomba yango ya kosomba na poto kutu monene esalaka te. Bato bazoluka tai wana kaka na Kinshasa. Bolingi kimunene. Kimunene elakisi kimokolo te. Kimunene elakisi te o muta mbongo. O madame, madame, madame ya nini? Mpo na nini bozocréer kaka baproblème na vie ya Sila? Sila bisala sala nini, bandeko na ngai? Mwana bato akoki kovanda kimia te? Par-ci par-là, Sila, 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 ezalaka nini, bandeko na ngai? Ezalaka nini, bandeko na ngai? Parce que makambo nyonso ndenge ezobima, moto epeli, moto atumbi zambo, eza Exil. Exil, soki odozaki Gomez nde makambo nyonso eza te. Yo akokolukaka bachrétien, bachrétien Sila, mpo Sila sambwa. Tiaka na mutu na okobanda lelo ti lobi, Sila Bisalu akotikala kosamba te. Ti Sila Bisalu akotikala kosambwa te. Aza Sila Bisalu, akotikala Bekam esb na mabe na ye, na le passé na ye. Toa na posa nango, parce que mutu na mutu, bandeko na nga, aza na le passé na ye. Mutu na mutu aza na vie na ye. Ezala kutu bolingi na mobali, oyebisi kutu mobali na na bale passé na nga, toenterrer yango, mais tobeta oyo eza présent na futur. Ezalaka nde bongo, bana mama. Moto akolobaki azalaka na le passé te, akosti. Bandeko na ngai, mutu na mutu aza na le passé na ye, mutu na mutu aza na makambo na ye. Na préféré kutu le passé ya Sila que ya Exil, parce que ya Exil, kotala bamibali obimi na bango, oyo tozoyoka na oyo toyebi te, eyebi kaka yo na Nzambe. Mais kotala ya Sila Bisalu, Madilu, na préféré nanga kutu pauvre Madilu, bandeko nanga. Bongo te, parce que faut toloba, mpo makambo oyo nyonso toomona, toyebaki yango te. Kaka bango moko bazobimisa yango, bango na bango bato ya théâtre, kaka bango moko bazocréer créer baproblème. Bandeko na ngai, eza kaka makambo, eza kaka makambo ezoyinda. Bandeko na ngai, eza koyinda na vie, eh? Moto ye moko amisalaka na vie, moto ye moko amicréaka, moto ye moko alingaka nasala na façon nalingi. Sila Bisalu acréa SB na ye na mokie moke, ndenge ndeke atongaka zala na ye, nde bozomona évolution ya ndenge SB ezokende. Eza makambo ya Nzambe. Kento yango ya nini? Kento ya nini, bandeko nango? Bokangela Sila kento pendant 2014 ya nini? Ti lelo evanda bino kaka na motema. So mpe poison bokotiele mpe na masanga meli. Bandeko na nga, ezalaka nini yango kuna? Bozoboma na bino na bino yango kuna, bambasu na bambasu kuna, mabe sur mabe. Eza na ngambo ya bato ya théâtre, na ngambo ya bato ya miziki, toyokaka su makambo oyo tozoyoka te. Na ngambo ya bato ya théâtre, bandeko na nga, eyindi, eza ya koyinda, eza ya koyinda, makambo na makambo, makambo telema eleki ebele, misuku toyebaka yango te. Baza vana na bakifunda makambo na mitema na bango. Omona moto azosekiso na monoko, motema ne moyindo ndeti kuta kundomba moko omonanaka su te. Sila Bisalo aza Nzambe, moto okanga Sila Bisalo aza te. Nayebisa bino, bandeko na ngai, Sila Bisalo aza Nzambe, parce que tellement komba Sila Bisalo eleki monene, bénédiction ya Sila eleki monene. Na minute oyo Sila Bisalo aza koavancer, e bino bozosala bapolémique na bino, e bino bozocritiquer, e bino bozokento, bozokanga mitema. Nzambe azopambola Sila. Na minute oyo Sila Bisalo akoti na kati ya Canal Plus, eza bénédiction, eza escalier. Aza star, star basalelaka ye, star balesaka ye, star balatisaka ye, star bafutelaka ye billet ya avion. Elakisi te ke Sila Bisalu, ndenge avoyageaka na mama Olive, azangi mbongo. Non, aza na ye nango, akoki mpe kosomba billet na ye, avoyage, aza na ye libre. Mais ere mama apropose yo, non, profite ata nga mpe na olinga kaka nakende bongo te, bana mama, parce que aza mwana oyo batiaka ye ka. Soki babengaka yo te pa mama di mama, seke batiaka yo ka te. Soki babengi yo, seke oya motu oyo batiaka yo ka. Yango omoni partout mama di mama azokende, azobengaka Sila, mpo Sila aza mwana botosi, mpo Sila aza mwana oyo akanga monoko. Sila atika kara na defo. Bandeko na ngai, makambo oyo, makambo eza, bandeko na ngai, makambo eza. Ibutu, Ibutu, nabengi yo deux fois. Mwana mobali azalaka boye te, mwana mobali azalaka boye te, mwana mobali azalaka boye te. Bandeko na ngai, mwana mobali azalaka na maîtrise. Mwana mobali oza na oki mpe kotia calme na bandeko no ya basi baza na baproblème, obi te natia mpe kimia, kimia mpe ekoti, parce que mwana mobali ya mokolo ya monene azalaka te. Mwana mobali aotikala monoko bongo te. Bana mama, kotala kaka be nani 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 oyo Jimi mwana lemba koya kaka ndenge kaka ayaki yango, baproblème oyo ezocréer. Soki boyamba su Jimi mwana lemba te ndenge ayaki anniversaire asila, Sila koyamba ye, parce que Sila aza na boyaka na ye mutu te. Sila aza na, soki osala mosala no kitoko, babakuku baza na bakoyamba na bango, bakosoutenir yo. Ezalaka bongo, bana mama, parce que yo ozoloba ke ndenge kaka ke seki bolingi bopesa punition, obie bolingi bovandisa jouaka lisusu te, obie bolingi bosala sikoyo nini? Parce que kanda oyo mama na bango osiliki, tozoyeba te pourquoi oke osilika. Baza bana, baza bandeko na yo, batravaillaka na yo, mais baza bana o te. Baza bandeko na yo, batravaillaka na yo, mais baza bana o te. Ah, kutu na mboka oyo toza, mwana moke aza na droit, aza na droit kosala oyo ye alingi. Ebo combien de fois Jimi, moto aza mokolo, e Jimi akende kuna, efale okeyebisa eke kokende te. Soki Jimi akendaki, atunaki oyo te, akendaki parce que ayebeke aza mokolo, aosala eloko alingi. Bandeko na ngai, makambo oyo, makambo alire ezokende, eza ka somo, eza ka somo. Bandeko na nga, makambo oyo ekoma intervention ya Seigneur ekita kati okonda na kati ya États-Unis. Bokota, bokota vraiment bino moko, bozolanda émission ndenge kaka tozokende yango, bandeko na ngai, parce que makambo alire ezokende, ekende bien te. Bana mama, fo toloba, Sila Bisalu aza ndeko na bino. Sila Bisalu asala na ye mutu mabe te. Bozoswa minu, bozokangele mitema bino moko, bolinga bosala mabe mpo bafani ya Sila bakima Sila, mais mabe wana ezozongela bino, confusion na ka na bino moko. Tellement Sila Bisalu aza na ye motema malamu, aza na ye na likambo mabe te na bino. Bino moko bozocréer mabe, yango ezozongela bino. Ursule Peshanga, est-ce andimaki ekotourner boye? Ursule Peshanga, est-ce alingaki andimi eke toke koyeba bavérité na banombre ya mibali no toyebi na misusu toyebi te? Mokili ya mabe ya bandeko na ngai, ere ozolobela moninga liboko moko, ezongela yo moko. Na vie, fo komitala, na vie, fo komiyeba. Eloko ozoloba, eloko ozosala, avobimisa likambo, fo balola lulemu na yo. Eloko na oloba eza bien obi eza mabe. Parce que sikoyo na ngambo na bino bopréféré te ndenge eza boye, Esila Bisalu totike ye moko na minute oyo. Sikoyo toza Gomez, toza Ursule Peshanga, boza Bellevie. Eya nango mabe te. Ata Isila atikali ye moko, SB ezala kaka. Ata Sila atikali ye moko, SB ekoavance kaka, akomata toujours komata. Bomona te succès oyo Sila aza nango? Sila akangi internet mobimba. Ursule, yo ozala no su na succès te. Yo ozala na succès na époque ya CD, mais na minute oyo eza sous CD te. Na minute oyo ekoma internet, YouTube, vitesse ya TGV. Sila vraiment akangi yango. Mondi akangi 2023, akanga yango ntina 2030. Zuwa te, kanda te, tension, ça va. Bokodoka, bokodoka, parce que na vie ya Sila, Sila atika kaka na défaut. Boloba, boloba, akoya korépondre bino te. Ye toujours bagenou na se, ye azobelela Nzambe alola. Ere bino bozoloba mabe, Sila azoprie. Ere bino bozoloba mabe, Sila aza koavance. Bandeko na ngai, mabe efutaka te. Mabe etondi bino na motema, mabe etondi bino na motema. Okotrahir ndeko na yo Ursule Peshanga ti tomonaka Ursule, Sila, Sila alingaka Ursule, Sila alingaka Ursule. Nzoka nde Ursule alingaka na ye Sila Bisalu te. Babakuka alingaka na ye Sila Bisalu te. Botala na minute oyo bapesi position, balobi Sila Bisalu aza kutu ya bango te. Ndeti kutu bamonaka ete bapréféré na bango Bellevie, Gomez. Bango misato wana basali ekiri contre mutu moko. Nzambe alola protege Sila, Nzambe alola bundela Sila na butu to na moi. Ezala protege mamsi Sila, parce que makambo alire ezokende, esengaka intervention ya Nzambe, esengaka intervention ya Nzambe. Bandeko na nga, mabe ezobotaka, mabe ezobotaka. Bachroni mama, bato ya théâtre, tellement boza ebele, bolingaka na bino Sila Bisalu te, toyebi bino. Ya mibali na ya basi, bolingaka na bino Sila Bisalu te, toyebi bino. Mais Nzambe alola azobatela Sila, azopesa ye souffle de jus, excusez nga, aopesa ye souffle de vie jour et nuit. Azolala, azolamuka, azopambola mosala ni ezomonana na miso ya bato. Même bino nyonso boza sur 10, boza 9, bokangeli Sila mitema. Nzambe na moko wana, Nzambe akopambola toujours Sila. Babakuk, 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 nabengi bino trois fois. Bo tozwaka temps ya koprier mpo na mamisi na biso, même ata une minute, prier mpo na Sila. Nzambe amonaka partout, parce que makambo oyo, kotala kaka bafilm Sila Bisala azosala, kotala batitre, kotala kaka succès ya Sila Bisalu, réussite ya Sila Bisalu, bandeko nde bazotémoigne oyo bakufa basekwi. Kimutema mabe ya bato eye. Olingaka na osila te, mozolanda bafilm asila. Olingaka na osila te, mozolanda baproblème, baprogramme nyonso ya Sila. Bandeko na nga, Nzambe abatela Sila Bisalo, Nzambe aprotege jour et nuit. Cuisine Yannick na bino azala banki te. Nalobe makambo na bomba te. Kotala kaka Bellevie ndenge ayanduki, atomboki mpona kaka ndenge Jimi akendaki. Cuisine Yannick TV na ye koloba, bana mama, Cuisine Yannick TV na bino alobaka naye koloba. Bandeko na nga, bozalaka mayele. Bandeko na nga, tozalaka mayele. Bandeko na nga, na mabe ya mama na biso, na malamu na ye, tolinga eka bongo, toboyaka ete mamisi aza mutu, aza na mabe, aza mpe na malamu na ye. Toyebi mutu nyonso azangaka mabe te, mais mamisi aluka asala toujours malamu, asala toujours malamu na bandeko na ye. Aza motema malamu e oyo azwaka, apartageaka na bandeko na ye. Ah, via, ah, Marilyn, ah, ya Teresa FM, tonton Gode, tonton Apo, ezalaka nde bongo. Tozomona, tozomona baoyo bakufa bazosekwa. Botala Vivienne, botala Lovita, botala Badasa, bana mwa mike. Sila apesi epasi, efula ye. Fozala motema malamu lokola Sila. Kotala Rock, ayokanaka kutu te, masekwi. Bandeko na nga, Sila motema malamu. Soki oboya Sila, asala mokili na yo. Biso babakuku tolingaka ye mpe tokolingaka ye kaka. Bavrai na nga. Bandeko na nga, émission namemelaki bino tellement eza somo, makambo ezoleka na ngambu kuna. Ibutu, baverité oyo Ibutu azoloba, soki mpe asolo, soki mpe alukuta, baosisa yango. Biso toza koavancer. Bozala toujours kaka na attitude ya prière. Tosoutenir mamisi na biso, surtout na baprière, ekesala bien. Bandeko na nga, merci baoyo nyonso bazalaki na live na nga, merci baoyo bakoya après émission namemelaki bino kaka yango. Que Dieu vous bénisse, à la prochaine, bye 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 bye.